Widal Fondation et Lobisto. Solo là ma voisine à moi distance. La façon la plus bonne est tombée car combo y a milieu moi ma groupement. Quelles sont les préventions à prendre? Lavez-vous les mains souvent. Les visages, évitez de le toucher. C'est le toucher vraiment. Coronavirus, kena umpuata to. Coronavirus, alita piti ya kwangu. Kime voya coronavirus, eta baka mono fin. Toko sobe yo corona. Bakata, bamama, bandeko, bana ya République démocratique du Congo. Na yei à travers vidéo oyo, pona, oyebi sabino ete, corona, ezali ndotote, ezali réalité. Ezali virus oyo ezali koboma corona ezali ndoto te na yango na décrété opération tolobi corona ekoleka na nzela na ngai te na lo français balobi le corona ne passera pas par moi. Topica, yoga conseil à Widal Fondation. Mama, Simba, Mwana, Nalobi, Mwana Majoy. Simba, Simba, yo désinfecta na yo. Tokei, Goku, Mwana, Kobi, Kobo, Nini. Mama, Mama, Kosa, Mibeku, Fana, Nandaku, Mwana, Mabuku, Ita, Mwanyosu. Soki, Fosu, Fosu, Eye, Kukuta, Nanti, Papi, Fuso, Eya. Widal Fondation, Abelele. Lo lenge nini te kopi ko sala po na komi batela na bokono ba bengi coronavirus. Ya liboso, sokola mbala o mbala maboko na ona sabuni. Ya mibale, zala musika na moto azo kosola. Pe ya misato, koboya kosimba miso to zolo na yo tango iso. Ya minei, soki kosu kosu eyei, kosola na pape musha pe bwaka na pubel po na kobatela ba yi mususu. Ya mitano, soko yoki malamu te, kene na lombango komo na monganga. Widal Fondation, tous ensemble pour l'épanouissement de tous.